Omoni lobeso ntango banda kobwaka yo ozali wapi yo aventurier ret te bakokanga na bango motu boye kopesa mbongo te osala ye makambo ya passeport obesala ye so ye visa so ye ndeni mais cri fo bakanga nga cri aya double rolex fo baya ofuzola nga kingodingodi amoye ongoya o ya mutaka lelenge ya mutaka lelenge Ah bon Jilikando. Ah bon Omona ba frère. Animateur neye. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu après avoir défilé na ba, na ba site pola pola mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette La Fleur d'Amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika. Ouais babi a toza eh, destination babi kaka toza na animateur ya makasi ya mboka moto asimba bendela animation ye nde bape na biso batutu kaluji babanda moto ayaki koclotire apart ye mosusu azala te ya lobebe babi ye nde makambo babi motakala motu na babi nango te na poto nyonso toloka bave na biso bayebi ba Eric Divita Jésus central je likolo ya je motema ya mama Nina Boka toyana ya lobebe moi je tourne nde ezalaka kaka ya na ndenge ya vitesse taka place vi arepetaka nde eza systeme bato mosusu baorepete na bakuzu mais ye toka ça va Et bien. puis, Yagoloba 3, Zatomoni Airport, c'est Fongwami déjà parce que quand on parle de l'artiste, on voit l'animateur du moment, c'est Lobeso. Le premier animateur africain de créer une baisse et puis qui a fait des succès plusieurs fois. Dans la Nenga Osaranate, partout dans les chaînes internationales, dans les chaînes locales. Et puis là, je tiens bon à saluer Floris Aombo. Mobali, donc Floris Aombo, Mobali ya Paola Schengen, Beto à Londres, ya Rolobela 3 AG Fafa Longa, ya Willy Mouche, puis les Bill Gates Cardozo, Mombowan Kena, les Big Boss, azotala biso. Tozaka na ya lobebe. Ah, toyoki esu Donc veut dire que ba animateur mususu bakoma kokosa biso basango kenopapu ya avion ekataki ye kingo na niveau so ya wapi or tozokebisa obwaka na yo omoni lobeso ntango banda kobwaka yo ozali wapi yo aventurier ret double rolex moto aoloba journaliste patron babi cri ya motakala ti lelo babi mikolo tozaka safi oleko Va dormir dans les gens pires. Va dormir dans les gens pires. Et puis, on a équipe nationale, l'équipe nationale, bablague, c'est pour. Babi makambo yango déjà safi oleko akoti makambo yango babi yalo bebe toujours koma tala puma tala puma tala puma tala puma alobaki yango bien artiste akoloba te mais aomonanaka na video po aza na bato nde balobelaka ye parce que lobeso asali omoni bino bato bozelaki lobeso asila nayebisi bino ke na na kanda na bino fo bana poto babi deux fois te boyaki na bino kobwaka mais bomoi place olande garçon Blaise Insala et puis papa ki place bosuki boyaki na bino zela pardon bayaki na bango kobwaka na bamaison mpiaka mais place bosuki eteyi bino il faut bayebaka contribution ya lobeso eza contribution le plus cher na matanga eve na biso moni production lobeso malgré tout bafaible commencement mais lobeso apesi 30 000 na ye de dollars ozo comprendre na ndenge ya mabe te eta artiste et puis famille eluki badésordre baweleli mbongo bakangi lobeso c'est quoi ça kitoko malgré koko na ndenge mabe te ve osali donc touti na soka matanga toye tolandi artiste artiste il est là artiste bonsoir bonsoir artiste yalo bebe sikoyo ntango namoni yalo bebe po fo napusa nano double rolex parce que eloko wana obeta ti lelo banini babi mutaka oyo eza bouge poto mutaka yalo bebe eza nini yalo bebe parce que babi bana poto tu baotiela mutaka à domicile eza na boulot ya ngai napesi nao bana poto nyonso bango te donc tokunda eza vie monible sincère condoléance de sa famille biologique toute sa famille biologique donc moi je présente mes condoléances très assistées. Donc mingi alobela tenge ezalaka na kaka mosala. Omoni babobaka bakomi trop. Trop de bobards. Il y a trop de bobards. Donc bato mosusu bakosupporte bakosupporte mpasi te na souffrance te. Bato bakomi impoli fort. Surtout les surtout nos collègues artistes et musiciens. Voilà donc moi je m'occupe pas d'eux. Nga benga ba les musiciens mendiants. On est là. So totravaille ka ndenge oka ya mutakala elengi ya mutakala pene eza elengi mikolo na Kinshasa ezaka mutakala elengi. Firmin Fira Ngoma atindeli ngai video ya émission tosalaki, aobwakela ngai cri ya mutakala elengi double Rolex. Voilà, aobwakela ngai cri ya mutakala elengi na ese bango kaka bakobina ngai aza forêt équatoriale qui n'a jamais été exploité depuis son apparition jusqu'à nos jours. Voilà. Donc cri ekozanga te, bakokanga na bango mutu boye kopesa mbongo te. Osala ye makambo ya passeport, besala ye so visa so ndeni, mais cri po bakanga nga cri aya double Rolex, fo baya kofuzola nga kingodingodi kaka kingodingodi na bafuzoli te na na souffle de vie, bakozwa biloko na bango mpe bakomona bakosepela. À l'époque, oui, allo, allo, oui, nakale alaka te, soko kimbonda prikidikidi tindi, avec le collet, prr, veut dire, bana mposa mokonzi ya mboka ye, Oscar Bokolombe wawaw. Amoye ongo ya o, ah. Ya mutaka lelenge, ya mutaka lelenge. Ah, ça fait les gosses famille dans l'ango. Ah bon. Gilles Kando. Ah bon. Omona ba frère. Animateur neye. Oh, mais Gilles Kando aza pe na ngai ya tongo. Mais ça que le gosolo ba Gilles Kando aza pe Sono Alain Milan, DJ patron. Bazaka dio na ba na ba Gilles Kando. Na président JC Mosaka. JC Mosaka en tout cas akabelanga de mbongo mo bonaka na ozongo na Western mais ba compliquant nga na suka nango na zwango kaka. Président JC Mosaka. JC Mosaka en tout cas muta makambo na Gilles Kando. Bo Gilles Kando atindelanga balaka ba blague te. Aza le seul mutu azwelanga visa to na kenda Chine. Gilles Kando bena pesa mbongo. Po be biloko bongo eza blague te. Na benga utu noko famille mais a des savants mais Gilles Kando. Babi tcha motema na congélateur. Yalo bébé. Mais artiste Lobeso, voilà. Pourquoi quand au CPI au sala cri ya mutaka? Poza mongo bino pa bino koloba ko eza na problème te. Eh là bon te ça. Ezali que l'artiste s'inspire à ce qu'il est en train de voir. Ah voilà, yoka sagesse d'intelligence. Ou animateur au bout de mono. Tosalaka bacri banzembo eya te ke makambo euta likolo ekwera na se te. On a tout écrit, on a tout dit. Il y a des histoires du passé oyo bozwango mpe otyango na kati ya nzembo to na cri na yo. Ocontredire ngai te, nayebi te soki okende na wenze te, mais soki oza na bone to boyi na otindaka wenze. Lelo okeye na wenze, soso ya wilki bato bakipa yango su te. Soso esala rage mikolo ya soso yango nayebi soki no ngai na ngai ta natindi moto asalela ngai bacourse, namoni ayeli nga 12 soso wana ya mpe gaye na bi po bavantine nango oyo soso nini nango abi papa meka yo moko komona batumbelanga ngo naliaka wana limbondo limbondo batiaki mbinzo na kati na ntuka nakangami na soso na libela ya mutakalaka ya mutaka nde eza elenge ya mutaka nde etya mutaka nde etulaka te ya mutaka nde eza ezotya moi na bapulema yo ya bacri nakomisa mama okri ya mutaka lelenge mama ya mutaka lelenge ezotya mwe mutaka lelenge ya mutaka lelenge ezotya mwe ya mutakala kuwe imafira ngoma ezotya mwe ya mutakala lelenge safi oleko ezotya mwe kitembe totuna bamama ya kambela ezotya mwe kitembe totuna bamama ya zigida ezotya mwe ezotya mwe babimela nanga mami artiste arépétaka na bumbu te na Selemba ou te aza le premier artiste et puis le seul orchestre le plus respecté afutaka tous les musiciens sans oublier bato babetaki ngongolo de Rose à l'art. Et puis René Abiri omona nga basolo mo autant ça pour les lobby et puis ba répéter na ciment ya palais du peuple ah ouais ça va place tu vas dormir dans la prison. Mais idéologie mais tu vas dormir dans la prison. Ah eza blague ba ben mina kwa ba bakokanga yo biso tozoleka na biso tokuta eza te ya mosala temps c'est l'argent plus que monde de la fête mpona bato nyonso bazolanda parce que tosurprendre oka po tokuta tozozwa noka l'heure libanda po heure mosala ekoka bino kutu wana bato ya vitesse c'est bon na vie fo ozalaka bongo eza na mabe te quoi. Omoni navandaki nauti barali barali, omoni kaka 20 mpanzi ntango nde avandeli nga César. Donc tona négocie na ye, soit na ngai naboya, soit na ndimi. Moyeka ntango nde okiti mbamo na caméra, moyen osala esu choix, moyen osali na matanga ve Mondi Production. Okoteli mutu na ndako, ofungoli ya porte, mama okoti koma mutu anga baki oyo naza te, omoni deya na mesa. Et puis baartiste, bajournaliste oyo balingaka Lobeso mpo asalaka mosala. Et puis ngai na ngai na bali makambo artiste asali na matanga ve Mondi Production, nasepeli na yango te. Pourquoi? Artiste, présence na ye, tous les chèques azalaki wana, azongi na 4 dollars, 5 dollars na poche ya kolobela te. Mais artiste, tocomprendre te. Donc tous les musiciens na minute so projet komi ke bango faut bazwa bakar. Lobeso asololi likolo to ndenge nini? Mpo baartiste mosusu, baanimateur ya motolo, tozocomprendre, tocomprendre ba baanimateur ya motolo basila. O ndoi onga ndoi. Et puis baanimateur mikolo tu ya baluba omika lwakuka. Tolingi makambo ya kindoi te, tolingi te. Couple kitoko, mare mami, motema ya crise. Te, wana so eza wana ya palais. Te, wana makambo apale par rapport à Carthage. Baartiste mosusu mpo ere olongwe chez de la forêt, c'est-à-dire koza capable, comprend ti Lobeso alongwa, c'est-à-dire aza capable na fond na makambo tu na budget, et puis aza responsable. Kata fumbwa, Cornelia Dusi Jivencho, kata fumbwa. Na ndenge ya mabe te, omoni kata fumbwa yango nde mpenza esebisa bato misusu oyo baose retrouve. Boyebi tokoloba to te. Bon, wapi nakomi nini? Bato mosusu baose retrouve wapi? Kata fumbwa. Kata fumbwa, omoni nga so kata fumbwa, nazala na professeur na omoni professeur na mwa mundele abi Lobeso, alobi na français, abi Lobeso, ce type là il est extraordinaire. Donc aza moto ya makambo. Si artiste fakota na répétition, soki oleka na biso. Ouais, merci Safi. Donc mingi alobi eza te, sa nde tolobaki. Biso toza bato tosepela na bamalheur ya bato te, toza bato tolingaka bato bazala bien. Donc toza na biso kaka oyo eza pale na bino. Nga naboyaka te baconfrère na baconfrère oyo bayaka à tout moment. Donc nga nazali tuna double Rolex. Donc moi, chez moi, c'est l'hospitalité. Donc frais ya presse devant presse, talaka nde bokiti. Donc presse ezalaka 4 pouvoir na mboka. Presse basakana nango te, presse faut respecter yango. En plus, biso nano toza bacélébrité, il faut qu'il y ait toujours une relation réciproque entre vous et nous. Yoka artiste oyo naleka na TV5 oyo, je peux plus. Faut kolekaka kaka kozwaka banews. Nga na nanga so likambo ezali ya koloba, toloba. Soki eza te, to eza nango te. Kandi na yesa bato ke lumbelumbe GDG, tosi tosisi première partie ya faux patron ya mbonda national ya RDC, dédié ya Papi Matalatala na générique moko, titre nango ezali ya super formidable. Donc bakosieta ezobima kala mingi te. Tosusu bandende ya batournage ya baclip. Est-ce que olobi soninga tuna question moko boye, eza eloko moko mpe ya bien. Ntango olobi ya kosieta, bato bawela, tomoni papa chéri abiki eza cri na ye ya kosieta. Non, juste eza ya motu to azokoka ya kosieta. Ya nango problème te. So babi eza ya bango ya problème te. Ngai nakowela cri te. Ngai ezaka namonaki eloko mo mwana moko azo batindela nga na aosaka nango na mabele, atie na bastatut ba WhatsApp. Ocomprendre yango nde eza nango te, makambo te. Yango kaka eloko so bato balingi yango trop, so bopartage yango trop, elati bato ekei mpe. Ozo comprendre yango eza nango te ke oso eza makambo so ya makambo te. Ya nango cri te, konga baka ya cri na nga te. Wana nazala sincère, naza clair, naza ouvert. Eza œuvre na ngai te, eza eloko ngai mpe namonaka batindeli ngai. Mwana mwa azoba mpo na mbongo na ngai nakosieta, soki ebimi nakosieta, bokoboma ngai lelo, nakosieta. 500 francs mpe yango oyo, yango ya kosieta. Safi. Donc mpo na koloba kaka mandela, donc toa toujours na kati ya boulot, totravaille. Biso obangaka te, babangisaka biso mpe te, torespecta nde bato. Lobeso, dernière question na ngai natuna, parce que Lobeso, tolingi toyeba, parce que bato bazozela GDG lumbelumbe ekobima quand? Parce que erumbeli trop. Erumbeli nango te, erumbeli te. Bato bakomparaka ngai te na bato oyo balongwa, bazalaka déjà avant, bato balongwa avant te. Ya lokola mwana oyo aza na 6e des humanités. Talaka animateur ya motolo monene alongwe na maison nini. Talaka animateur ya motolo monene osali. Ndenge na ngai. Et puis ozobunda na befo. Mpe na tendance te. O tendance ya Lobeso eza okingani te. Ngai aza lokola oni, donc naa na netre oyo esenke na soigne na soli na ye, oyo esenke na soigne na ye. Bonanga makambo omoni lelo ya Safi, lelo bato bakocomprendre ke non, bato bakomi kobatama na nsima. Bato onga kingani kingani. Onga songolo opakalaki ngani ozokende mpo na intérêt, mpo na profit, mais mokolo okende babino bapangusa motuka, pangusa mpe, pangusa, parce que les artistes MC sont comme ça. Mokolo mpo oke, bayambi yo te, koloba mabe te, kodekone te, parce que ntango bazoyambo lelo, bazokabela yo, ozokumisa moto, okomi koadorer bato. Ndima mpe inconvénient oyo ekoya. Oko yango, ngai nananga moto ya tendance te. Na motu keno nakuta na wata, tosololi. So nakuta na bokulaka Fally Ipupa, tosololi. Nakuta na Ferre Gola, Jésus de, tosololi. Nakesika mona moni papa chéri afandi na bonsoir président to bonjour président. Nake navandi na mpo na ngai, ozo comprendre. Nake namoni président Félix Wazekwa, tosololi. Namoni Kabose, namoni Fabrigas, namoni Déplique, bato nyonso tunga na nkoko. Nga nanga moto ya tendance te ke o ake kobatama kota motu moko boye te. C'est pas ça la musique. Quand on définit la musique, on n'a pas dit que la musique est l'art de se fusionner, de faire des alliances avec les gens. Non, ouais. C'est l'art, c'est tout simplement l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Voilà. On comprend. Biso toya deya bato tosi tobotaka deya mbuma Wenge Maison Mère ese botianga deya mbuma déjà ya bangenza ya boulot. Donc nde naobunda boye, bato bacomprendre makambo na osala. Donc elumbelumbe ezobima ya bienvenu nkusu ya lenkusu na peso bambote ya trop bisiko ozali, sans oublier Olivier Biona, Olivier Biona le nécessaire, Olivier Biona le nécessaire, papa na diamant. La modestie, modeste, la modestie se trouve chez toi. Nasuki kaka wana mpona badédicace. Papi Roger Bando. Te, ngai nabwaka mikolo kaka Rosi na Rosmi. Bana na ye. Ya sa change tendance déjà, change tendance. Ya akipaka ngai su te, même pas appel. Nga moi, je suis pas complexé. Donc moi, il faut que je dédicace les enfants parce que je connais bien les enfants. Et quand j'étais na Kenya, nazalaki na ndako na ye, c'est un homme hospitalier, donc arecevanga bien chez ye. Bapeti wana Rossi na Rochimi, c'est mes enfants, ocomprendre. Ye loko achange tendance na ye, aza na bato basala tendance na bango na ndenge mabe te, na ndenge pene ya bienga na bokulaka. Bokulaka alobaka jendeta fo lele to tolobaka jendeta lotaki etumba wangela nkema nkema ongele etafi. Voilà. Merci beaucoup, merci beaucoup Lobeso. Ya papi matalatala, miroir d'Acosta. Voilà, nasuki. Merci beaucoup, grande tout ba nyonso bolandi biso. Toremercie bino to tozalaki jusque le passage René Abiri Janvier, bato tout tozalaki koleka, totelemi, tokutana na Lobeso Koko oyo abinisa biso kata fumbwa, akanga Congo démocratique. Biso tobina fumbwa, tosepela. Merci beaucoup na foto, merci beaucoup na bino nyonso bolanda émission oyo. Nayebi ete bokosepela, bozala. Merci beaucoup, oui. Congo eza ya bato. César, César ayebisi nga ke o bapanzi bajournaliste kuna, César. Bapanzi bajournaliste. Oyo wana baartiste. Bapanzai bajournaliste oyo internet oyo bayebani te, neti badouble Rolex, barena biri, basafi pene, bajanvier mokonzi obana no nde. Moto alinga information aka confrère na bino ye wana te, filme ye wana te. César songi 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 songi. Comportement wana tosepeli nango. Bota ndenge ezalaka, couple de l'année na kati ya Londres, couple de l'année, couple de l'année, marie motema ya Chris Messi. Yango ekelisa bato misusu na bato. Alemama fumbwe. Fumbwe. Garçon président. Patrik Mulele. Aza na Guine. Kota moko moko, kota bina. Yango wana, kota. Tozokata. Moko moko. Jise Mosaka e bobulaka, Jise Mosaka o Michele Mbongo e. Kata fumbwe. Sasokara fe bana mo e nakoleko e. Monde entier botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette La Fleur d'Amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotempérature.com Pour nous, information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika.